Matondo bandeko balandi ya emission ba indobola mukamboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet po na mbala yoko lisusu emission ba indobola mukato meseni koloba ekoyaka o mabota mabino na ntina se yoko koluka bongo kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po uta mwantango moindo se kotambola na kozanga conscience to meseni koloba yango moindo alai na fulu yango moindo alali na fulu lelo moindo alati na basouvetement ya tombola moindo mobola ya mbonzo kande ye moto afandi na mabele ye ntonda nkita talantina ne songi anzila mfumu kusuki ya mzala mpanda na ngola president ya bangunza pe bongo mokambi ya religion africaine ba ye jisusu mpo ya kokoba bongo misala ya 1921 oeleko ya bangunza bomeseni na kadre ye baze jisusu bato ya kopresentete ngunza manoka matomina toye yawa kubeta jisusu ekuke na bango awa na nengwa midaki epa ikani leloto kosolola masolo kitoko mpo nini to eleko ye esengi to bele la bongo milimo ya bankoko na biso mpo nini na eleko ye esengi to bele la bongo milimo ya bankoko na biso ba religion yonso importe yeze awa na mabele ya Afrika oyaka ko esclavagiser moto moindo bante yibiso lokola bankoko bebondoki ata mama na yo soko lelo akufi soko lotie akomi esprit de mort. Kasi a la grande surprise ba religion yonso ya bapaya bako sambela kabe banzambe ya bankoko na bango. Ba religion yonso eze ko reconnaître bankoko na bango. Nzambe ya jeune azalaka te ben nzambe ya bankoko. E pa ina biso kutime bondoki. Epa inabiso bokoko bondoki. Epa inabiso yonso ya bankoko na biso tobwaka tolanda mai bango bakumbelaki. Esengelaki na sije ye tokenda koluka bato ya bwanya pe mayele baya bako molimbola lisusu na bino bandeko balandi. Na biso bandeko balandi. Toyeba mpo nini na eleko ye esengi na biso kubelela milimo ya bankoko na biso. Gunza manoka mbote boni pe bino sante. Matondo mingi ndeko ndumbele na banzi santé ezali katini tumba ezali na yango ya rubiko ya bayindo matondo matondo bandeko base kolanda biso na sije yeto lengeli mpo ya bango toluka kibino to solola mpo nini na eleko yesengi na biso to bele la milimo ya banko nzoka nde lelo koki ko simba maimanso koki ko simba baindo bakoki pe kopesa mwa litoi me soko ekomi na esika ya koloba to reconnaître ba valeur ancestrale to reconnaître bankoko na biso milimo ya bankoko na biso nde esengi na biso kobelela a wana en tout cas tokoyokana te wana bato yonso bapesi mokongo tokosala nini matondo mingi ndeko ndombele pe bongo matondo bisusu na bayebanso bazali kolanda biso na ngonga oyo ezali bongo esengeli na biso bayindo tozonga penza mpona kobelela bakoko na biso na kotala ntango etokomi mpe bongo eleko etosili kozala pamba te biso bayindo yambo ete toyamba loposo pembe yambo ete toyamba ba religio nyonso oyo baloposo pembe bayelaki biso mpe bongo na ba arabe na bandi tozalaka yambo na boyokani ya malonga na nzambe ya bakoko na biso nde na ntango wana biso bayindo tokotaka meme na
mbongwana ya mukili lingolo bake na eleko wana Afrique ezalaka grande puissance mingi mingi ezalaka ngipiti oyo tobengaki Egypte kasi tokomaki na eleko moko kolandela ndenge totambolaki pamba te moto atambolaka na kati ya mabe comme pe na kati ya malamu nde tan tokotaki na eleko na biso ya mabe yango esalaki ete tokota na eleko ya colonisation bayeko bakolonize biso na baforme nyonso bakolonizaki biso lokola eloko nyonso eza na ebandeli ezala mpe na bokoli mpe bosukisi nde tokomaki tikino na 1921 oyo fumuki mwanga yaki oyo ezalaki debi ya eleko mosusu epai na biso bayindo donc tokotaki na eleko sikoyo esengeli biso bayindo tozongela bavaler na biso oyo tozalaka na yango nde fumuki mwanga kotelema na 1921 bakokanga ye nsima basanza misato akokende kosala 30 ans na boloko asalaki 30 ans na boloko mpona nini pamba te eleko ye bango batelemaki lolenge bayaki kokutela bayindo bayindo bazalaki na ignorance mpe na total na nzambe ya bakoko na bango bayindo babungisaki bango bomoto na bango na kati ya kobungisa bomoto na bango yango esalaki ete maemanso fumuki mango asalaki comme miracle oyo biso na monoko babengaka masivi epai ya moyindo moyindo alandaki kaka miracle wana mais akomprenaki te message nini oyo tata mokeli oyo nzambe bakoko na biso mpungutu lendo azalaka na yango epai ya fumuki mbango nde na ntina wana fumuki mbango amimonaki ete lokola loposo pembe azalaki na kati ya bayindo nde loposo pembe abongolaki bomoi ya bayindo eni koloba ete bango moko loposo pembe bakomaki ndeti bakonzi ya bayindo nde bongo eteni ya molimo ezalaki na se donc na kolimbola na eteni boye religion ezalaki na se ya politike basalaki bongo na periode wana mpona nini po ete bayebaki ete lokola tokangi bayindo na bowumbu mokili ya molimo ya bayindo ekoreagir kotindela baprofete ntango baprofete bana koya esengeli biso tofanda na politike po ete todetekte bayi nyonso baya na molimo do bayi wana bayaka na biso na politike mpona kosenga banzela mpona kosala mosala nde systeme wana yango esalaki ete yaki mpa vita bakanga ye ya vita nkanga lolenge moko mpe bongo fumuki mbango yango fumuki mbango amonaki ete tanke ya kokoba mosala na mosuni ekozala mwa mpasi po ete bayindo bakwa kobika vomi azonga na mokili ya molimo mpona akoba etumba na molimo nde yango ekoka kobota bosomi ya politike soki bazwi bosomi ya politike nde ye moko akoya sikoyo mpona koba mpona kobunda na bosomi ya molimo nde ntina yango fumuki mango amipesaki epai ya loposo pembe mpe bakangaka bango na ndenge bakendaki kosala 30 ans na boloko na katanga ndenge basalelaki ezongaki fumuki mango na mokili ya molimo lokola mission ya fumuki mango ezalaki na biteni na yango misato ezalaki na eteni ya yambo oyo babengi kopelisa mwinda to bongo masivi na eteni ya mibale ezalaki eteni ya révélation donc koloba mayekoya mpe bongo na eteni ya suka ezalaki na eteni ya kotangisa nsiku boyebi oyo ekosunga baye bayindo bakokisa sikoyo maye balakaka bango na eleko ya mbikudulu nde ntina na yango yango esali ete kozonga ya fumuki mbango type 51 nde efungolaki nzela ya bangunza mpona kopesa bilaka kofungola nzela ya bangunza tozwi ntikino 81 nde kobanda 81 kino lelo nde tozali boye mbikudulu ezalaka lisusu te eloko mosusu etambolaka te so tokota na periode oyo motu fa tanga nsiku ayekola bonzambe na réalité oyo tozali kovivre na yango po ete ayeba kotia siko mai ya bonzambe na mosuni mpona ekomisa biso na elesika oyo tokozwa mpe bokasi ya kokela ndenge baye bakelaka to bakoko na biso basalaka na eteni ya egypte soki lelo tokoya kobelela bakoko na biso ezali mpona nini pamba te nsima ya kotanga ya bayindo nsima koyekola bonzambe epai ya bayindo bayindo sikoyo esengeli bazonga nsima mpona koyeba bakoko na biso basalaka nini mai nini oyo bakoko na biso basalaka po ete milimo oyo esalaka basukaka kaka te na mai oyo bango basalaka bazalaki mpe na mai mingi oyo esengeli bako kosala me lokola ntango ya mosuni ezalaka na ntango na yango don mosuni azalaka na ntan na ye mosuni wana ebandaki ekolaki ekokisaki nde esalaki ete bato wana bazoka kozonga do bakoko na biso bakwa kozonga ezongai bango na mokili ya molimo relation oyo esengelaki bango bakwa kozala na yango na biso baye totikelaki na mosuni esengelaki relation wana ekwa kozala me ntango bango bakoti bazongi na mokili ya molimo relation wana ekobaki lisusu te nde relation wana ekatanaki tokoti na bowumbu toke kosala kokolisa mai tobandaki kosala na bowumbu nde mai wana lelo ezotangama sikoyo ya loposo pembe nzoka biso bayindo tosalaki na lolenge nini
Nakati ya été le ya bosso pim batangi siso l'âge de la pierre taillée. L'âge de la pierre polie. Après ba mimiso ke métaux. L'âge de la métaux. Tout songi suko pierre taillée. Le lenge to tangera ki na pierre taillée, izaleki lokola ba koko na miso ba zwa ka mabanga ba bambiango ya moyi mikango ikamye mikaboli de ba bingango pierre taillée de mabanga ikabwani. Tout temps to komi na l'âge de la pierre polie, ba koko na miso ba zwi libanga a ponsango a pesango forme. De babengango l'âge de la pierre poli. Tant que dans l'âge de la pierre méto, ba suis sur libanga ba koulango comme ebende. Et comme l'âge de la pierre. Mais nenga nini, tant que tangi na kata classe, ba tangi sur ba l'âge de la ba toi et tawana ou ba koko ba lekela ki na yango. Et ta ka et nini l'âge de la pierre taillé, to ke na poli, to ke ti na méto. Mais tant que comme sur to kota na mécanique, wana déjà ba yindo sur to bungi. Moi to kota to cédé na mécanique et ça la guité to bungi. Sur to cédé na mécanique na vent au ya colonisation tant on mindele baye ba yo kuta biso na l'âge de la méto nde ba condition na bonne colonisation tant to ke na colonisation to ke soko ba jusu ko ba tamayele o ba zalaki ko sala na kati ya o ba sala ba méto nde ba yewana ya ba teka ka ba ngomba kinaka na Europe na États-Unis ba yewana tant ba kina États-Unis mundela sali nini lokola matière o ba koko na biso ba na ko salela ezaki na kata mabele na biso mindela zui ba koko na biso a mimi bango kuna ye mundela baniko yasiko awa kozwa matière oye komisa iba koko basala ba meto azo mema yango siko wapi na kutudo azwi batu mendevre akena bango kuna ayozwa ba matière wana pe amimi yango kuna siko ba yindo ba baniko sala na matière na bango moko me ba osala pona benefisi ya nani ya mundele ndetina na yango tumoni mituka salami tumoni ba congélateur salami tumoni ba lugo salami soko kemingi na musiko kumuna basavano wa mtu basala kiyango me basala kiyango na ntila ya nani basala kiyango na maboko ya colonisation ingolo bake to kotaki to ningai to se cede na periode ya mécanique me periode ya mécanique yeko kumba biso buumbu oye kenda isoko to sali mécanique na maboko mindele to kei na électronique na maboko mindele lelo o to soki nesiko na ba to ke nesiko na de, bon mécanique to kota na électricité électricité to longwe siko to kesiko na électronique lelo to kesiko na ba gaz donc ngoba to songi sur na période ya gaz o ba to sala ba rayon moni mais ndoka nde ba période na nyonso soki biso ba yindo to sala kaka na bonzambe na biso to nga to leke na ba période na ti lelo ne to lo ba boimbe biso ba yindo to komi pe na période ya ko sala ba rayon o isengo ko sala mais lelo o ba yindo ba so sala ba so kela mais ba okena na bénéfice anani ya mundele parce que to sa coloniser pe ya mundele ndena yango fumu kimbangu tangu bango baye na etumba ye fumu kimbangu azalaki na yango pe kino lelo azali ko bunda kaka po ete bayindo toka ko sa bosomi na biso ni sasere ke boye bina biso ko kozonga erreur o biso to lobaka tangu nyoso ye bakoko na biso ezalaka tangu bakangi bango bakena bango na ba mboka ya bapaya de ki yo bakena États-Unis kuna na Europe erreur bango basalaka bakena ko bota kuna soki ba botaka te ingol ba ke ti lelo mbele ba yenyoso ba kendaka bazali susute basonga na mokila molimo ezalaki na facilité ya kosala lelo ba ewana o basonga na mokila ko batika ki ba descendre na bango te mindele lelo mbi ba sibi o ba o sibi soki lelo memi ko beta ma o bazo beta ma lelo na mon pepe na ba do lenge nyoso ezo kende na lanter parce que ba dikona biso pe ba congolais ba sali nini pa africain ba sakuna nde siko yo nde esengeli biso bangunde so to interpelle bande kona biso ba congolais to ba africains o bazali kuna ke période tozali eza période esengeli bango ba se mobiliser ya kuluka kozonga na mabele na bango pamba te mindele lokola tango to komi ezali tango esengeli biso ba yindo to zongela bokonzi na biso to zongela bokoko na biso nde mindele bazo ke nisu na kobeta ma nzoka nina kata kobeta ma wana eza na ba milima ba koko na biso oyo nyoka makuna esala makambo minene ba bénéficia na yango te mili mwana tiki lelo eza kuna mili mwana tiki lelo bamsu bakanga bamsu pe na kaka na molimo bakima bazonga pe awa bazana posa sua ko soutenir siko mouvement ya révolution ya libération po ete ba koto ko bikisa loposo na biso donc na yango na eleko yeto zali fumuki monga kozonga me akozonga siko na boyebi po na nina kozonga na boyebi po ete mutu ako asosola boye mutu ayeba boye to yaka na kata mukila musuni tuyaka pona kokokisa posa tobilaka na mukili ndingolo banini balosamo nyoso bato basalaka balosamo nyoso bato basengaka tata mukili so inga pesa eyano na balosambo wana
ako pesa yango na milimo o ya kotinda do milimo ko ya ilati nzoto ya musumi do mwana botani nde mwana na koli nde mwana na bandi kosala kokokisa posa o batu bazalaki na ya nde na yango lokola mwana wana abotami pe akokisa posa o batu bazalaki na yango esengeli koyeba boye molimo na kati ya nzota mutu ekotaka mobimba te ekotaka ndambu ya ndambu ya mingi etikala na mukila molimo na lolenge nini parce que mukila musuni eza mukili ya keba keba mukili ya prudence parce que awa soko salere okufi soko salere okufi so molimo tanga yaka kolata nzota musuni akota kakaka na kata nzota musuni pona a diriger nzoto yango nzoto yango mais akota ka nyoso te po ete so akoti nyoso risque ezali soki nzoto wana ekufi na epe molimo esala nini ekufa yango moni molimo etikalaka ndambu na mokila molimo mpona asukaka ndambu oyo akotaki na kati ya nzoto ya musuni nde na yango ekoya kosala ndenge nini parce que na mokila molimo molimo ezali na infini eza na suka te mais corps physique ezalaka na suka nde na yango ntango moto azotambola na kati ya mokili akosala 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans nde moto azoakufi na 70 ans to 80 ans moto akufi azongi na mokila molimo mais likanisi ya azalaki na yango esuki te likanisi na ye ezali kaka ezala tozomona telefone oyo mais telefone ebandaki boye te telefone ebandaki na banzi ifo kotia nanu boye ebandaki ko liboso na lokolo lokolo ekomi ifo batia boye mpona botiaka boye oyokaka lelo oyo ekomi sio portable mais pourtant ebandaka boye te mais esali évolution apartir ya nini mais moto abandaka telefone ya lokolo na moto abandaki telefone ya boye na banzi bango nyonso ozotali mosusu na bomoi boye baza lisusu te mais ba evre bango basalaki ezokontinue ndenge olobake molimo na bango azokontinue evre na ye kasi fysike na ye so tobi toluka ye aza te ndenge olobake moto akufaka te na molimo do musuni ya mutu mutu ekufaka kasi molimo ya mutu ekufaka te nde esengeli sikoyo bayindo bakoka kokomprendre boye lokola musuni ya mutu ekufaka kasi molimo ya mutu ekufaka te ina mwaye ya kobelela sikoyo molimo oyo ekufaka te eya kosunga yo na periode to na mosala oyo ozali na yango nde na yango mpona moyindo akoma na maturité ya kokomprendre eloko wana esengeli moyindo akoka kotanga nzoka nde loposo pembe bayebaki ete bayindo bakokoma na periode oyo ezalaki bayina bango ya mayele bakoya mpona kopikisa mayele epai ya bayindo mpo ememba bango na étape ya création nde moyindo yango moni abongisaki mpona kopesa biso mateya ya koloba ke il faut koyeba mutu soki akufa kufi laisser les morts enterrer les morts omoni ndenge eza boye tozana satan badiabulu bazali bato moko ya maseke milai bazali bato moko bareine moko ya nui bazali akotisi bamateya wana epai ya bayindo mpo ete mateya wana ekoma ntango ngonga oyo baya boyebi bakoya mpona kopesa boyebi epai ya bayindo baye wana bayindo bazala na kobanga mpona kopusa na pene na bango parce que bazokanisa kaka ke tata mokeli azali satan moko boye azali satan moko boye aza na molimo na ye molimo wana ezalaka na bato na ye ebele nde bato wana nde sikoyo milimo wana yango ndekenaka kobebisaka bato nde motu ya bayindo ekota na kati ya eloko wana nde yango esali ke tozozwa ntango molai mpo ete message sikoyo ya fumuki mbango mpo ete baenseignement ya lobiko ya bayindo ekota kati ya bayindo mpo ete mutu na mutu kolandela mosala oyo boye kosala na kati ya mokila mosuni asusula ke ngai soki nazali technicien esengeli nabelela milimo oyo bakoko na biso basalelaki do baforgero oyo bazalaka batechnicien na ntango ya bakoko na biso baya sikoyo kosoutenir biso na mosala oyo tobandaki kosala kala baya nango babalisa ona réalité oyo ya lelo mpo ete toavance bayindo mpe bakota na étape ya création ndenge oyo esengeli pamba te eleko tozali eza eleko lisusu te oyo bakoko na biso baniokamaka na eteni ya bamindele oyo basalaka makambo oyo lelo mindele baodondo na yango mutuka congélateur do biloko esika babatela biloko ya malili biloko na malili mpona ebeba te bisika wana nyonso biloko wana nyonso loposo pembe asalisalisalisalisali mutu azalaki artisan na yango mpona kosala ezalaki moyindo mais lelo oyo epai ya bayindo bayebi te ke bayindo nde basalaka ba biloko wana bayindo bayebi kaka ke mindele nde basalaka biloko wana parce que bayindo wana basalaka biloko wana bazalaka na colonisation yango basalaki yango nzoka nde na étape oyo biso tozali kokende tozokoma sikoyo na étape oyo esengeli bosomi na biso kwa koya mpo ete moyindo sikoyo abanda komisalela oyo ye moko azali na yango posa nde na yango esengeli koprépare terrain tokoprépare terrain nini liboso ekozala nanu mateya il faut bayindo bazwa mateya oyo ekomema bango ekoyeba ete koko na yo soki azongi soki akufi soki akufi oza oblige ya kokunda koko wana oza oblige ya kozala na relation ya malonga oyo bozalaka na ye ntango azalaka bomoi
même pétant à koufi relation n'est ce que les bungate relation quoi que ça parce que kouné sika kei et l'eau qu'on y ne koufa que paye à moutou et l'eau que koufa et paye à moutou d'arakamo souni kazarakamo limoté molimo n'est-ce pas qu'il a molimo molimo a continué à œuvre problème et obissons en amont ma case et pas baïn de zanine et zali boy tant ou l'opposé pembe à yé à mémé biso religion naï na religion wana ya liboso a baptisé moutou n'y a sorti na droit ya kouswa baptême na religion wana. Donc le baptême est le mot. Moko o esala ka yete, soki molimo wana to mutu wana akufi azongi na mokila molimo. Ole mutu wana akende na monde spirituel. Ya bayindo, pona aya kosala continuité ya œuvre na ye na mokila ya bayindo, me mutu wana kola sana sin, azana elembo. Ya baptême chrétien, ya baptême islam, ya baptême bouddhisme, mutu wana akende soko kota boumbu. Ne teni, isika o yazula ki baptême. Le temps que tous les latins ont été en train de se faire, pour qu'ils soient dans le monde africain, pour qu'ils soient inspirés, pour la continuité à œuvre, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. La continuité est exacte. Ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, même dans les politiques, même dans la technologie, même dans les gens, tous les gens ont été en train de se faire. Ils ont salé ma peau nani parce que bilimbo au bateau basoua qui a batté ni yamuti ils ont salé ndengwana. Si quand tango bangunza bakoya et lokali busu bangunza bakoya bakolukana nous bayi de basoua bosomi ya molimo. En même temps basoua bunda pona bosomi ya molimo, en même temps basoua bima pona boyebi au fumkimanga laka et kota siko pratina ya bayi de yamu basoua remarque bangunza baza awa lobino yoka baki muanda baki watu na kweki na osea. Le bikuna boyo kote bakenda ki place boy. En même temps baosa la musala wana, en même temps baoki nikola musala conscience isu ya banani. Ya bayindo parce que zo senga bangunza kozonga na biso na mokila molimo. Totika bayindo na bosomi politique ya total ya politique ya économie ya spirituel. Pote bayindo so batika la suna boyebi oyo kosalete za la bangunza bazongi na mokila molimo, mi bayindo bakoma kokela kosala mai oyo ya bango moko. Ndetina na yango bomona bambula boy ti bangunza de longona fumukusu baza place boy nambula boy te bangunza na me ngonga moko omona te bafandi su pa bate ya bayindo pa bayindo basosola ndena yango esengeli su pa bayindo bayeba boy esika yo zali yo zala chrétien yo zala bouddhisme yo zala nani yambona nu yeba koza moyindo tango za moyindo molimo ezakati na yo eza molimo ya kiboyindo yambo yo yo zala wana bakoko na yo nde bazalaki soki lelo zali ingénieur soki lelo zali docteur soki lelo zali avocat lui aux années ba forme nyoso oyo zali na yango yeba onke likabuana ya moyozo yango ikutake pa bakoko na yo ozala droit pe ozala bosenga makasi ya kobelela milimo ya bakoko na yo wana poni ya kosunga yo ezala koko wana azalaka ndoki ezala koko wana azalaka na ba forme nyoso oyo bakalifie bango bandoki me boye bango ke kindoki na yeso ke zalaka ezalaka physiquement mais zalaka spirituellement te parce que soki kindoki na yezaka spirituellement okomituna mituna bongo siko tata mokili akosala nini na kindoki na ye ndeko epake epai ya tata mokili ndoki akendaka te kasi epai ya tata mokili ezali nde se moto apeto ndeto akendaka na ngunza bolimbisi omonisi gies e vraiment complexe nalingi tokenda malembe esika bosimbi wana œuvre ya mosuni oyo esalemi na mosuni continuité nango moto akei aye koinspire me ndenge nini misala mabe oyo ya mosuni borobi moto wana soka zongi ekokobate a supposé entre biso moko na moko ayebi na famille pe ya biso okokipoza na nkoko moko ezaleli na ye mabe atikali koyeba pe nzambe te awa na mokili oyo bongo moto ayebaki na ye nzambe te akufi po lelo bato bakobelelaka Abraham bato bakobelelaka Banoe po basalaki basali ya nzambe me koko na biso asaki na moto moko tango mosu na libota atikala koyokana na bato te bakoko ya incompréhension kofinga bana mikie te akufi ayebi nzambe te akufi bongo koko ya ndenge wana babeleli eponi matono mingi ndeko ndombele omoni esengeli bayindo bayeba boye meme itango tolobarake kosambela nzambe il faut koyeba nzambe nini. Parce que tata mokeli tumuna kaiti mais tata mokeli tuzoye baki azali na misala na maiya salaki omoni nzete omoni tata mokeli omoni mabele omoni tata mokeli mais tant tuzolo baki to sambela bakoko eza différent na ko sambela nzambe
Pona ni eza diferan. Paske, ba koko, ba to liboso, oyo ba pesa me minzete, to omona nzete a manga. Pona ko benga manga, ba mbasi, to ba anj, ba salaka nzete. Me oyo pesa ka kombo manga. Aza mutu. Nde yango salaka ke kombo wana ekitana. Ekitana milef, ekitana na batu nyoso. O lelo biso to benga manga. Tsoko mutu a pesa ka kombo manga wana. Azwa ke inspiration wapi pona pesa kombo na manga. Seke azale na kontak na manga wana. Yango moni, manga ye moko apesa ki ye kombo na ye. Nye tango ye pa pesi kombo wana etike na ba descendant na ye. Siko, koko wana, lokola apesa ki kombo manga, azape na facilite ya koye ba ke na kati ya njeta manga so longo li poso nango, osale epe ki seba ya potali boom. Moni, lokola ye akota ki kontak ya manga, oyo manga ila ki seki ye memi, nako sala kisi ya potali boom. Lokola ye akota ki kontak ya na me diretema. Koko wana akomi directement nzambe paina yo sikoyo soki ba yekolo bana biso ete esengeli na biso to belela ba koko pona nini fo belela ba koko parce que mutu nyonso na kata mokili tama ina kata mokili ayazalaka na mission na ye oyayelaka mwana nyonso ya muke ya mwasi soka botami abotamaka na mbongo te mais mwana nyonso ya mwasi soka komi na age na ye ya puberté eza yo papa ozali ko pimela ye mbongo. Au compagnon témoin, on a comme une facilité à consommer la banane, à comme une facilité à consommer plus ma cambilo qu'on aille. Mais yo papa, on se paye ça une bonne côté. Mais là qu'on y est, ça là comme moi, on a ez alaza que tu m'as bien informé, mignon, mais soit comme une gonga moko boye et qu'on a tiré bateau. Pour bateau pas séparer la naie, puis bateau pas pour cabiller aille. Omoni, donc mouli mignon, ce serait comme une gonga naiango. Il a taqué tout à monsieur, comme une gonga naiango, on prenait ça la musala, à cause ça la musala naie. Même ceux qui me mettent ici, ayoko ba paka. Na kibo paka, ni bani ko sali sali, na ndenge kibo mwa na muke de ngolo ba kabani ko finga po ta komi paka. Mais ceux qui azungi na muke la molimo, molimo na et parce que le komi paka za physique, za musuni na et. Et za molimo te komi paka. Musuni ne nuni. E bani ko lexa ba signe ya faiblesse. Nde yango to le ko mona ke, so y mémoire ne nuni, nde bani ko sakana na bana mike ko finga na bana mike, c'est mémoire et ça ini. E nuni. Omoni mais mon limo na ye et nunite tanga kozonga na mukila monimo boko kanisa siko koko wana na bisali lo asalaki soki koko wana zaki ingénieur ate biso koko na biso atonga bandako koko na sala boy tangu yo zongi siko esika wana ndoko bele siko molimo ya koko wana tonga ka bandako lokoya yo pozali ingénieur et ya kosunga yo osala plus que oye asalaki nde sika tozolo bete bonzambe ezala kaka ya ba koko kasi bonzambe ezala kaya tata mokelite pote tata mokeli nde mutasali ba koko. Tata mokini na inspira ki bakoko. So ki tozana posa to tambola to kine liboso, il faut to zonga na relation na bakoko na biso pona to kine liboso. Me so ki tozana posa to fanda kaka pona ko sambelaka, yango monike Congo, tile lo tata ndombele, tozo koma kaka na tamo nyonso ya kolela. Nzoka nde bakoko baza deja libere pona ko sunga Congo. Matondo bandeko balandi, toze ko pusanaka moke moke na manaka na biso, to kanisi ko loba mbote pe mosala monene mosala malamu na ningwa na biso kaba kuna na France po nini te tata bafudisoni moko ya bakambi na mabele ya français ndeko mwaila ndeko lubokolo kuna na Colmar kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino banso mosala malamu me ngunza tobeleli milimo ya bakoko. Tango toze koloba kobelela bango. Yango wana te bondoki soloka festuchisme, yango wana te misala oyo, ba religion epekisi, biblia epekisi, yango wana te moto si ya kufi. Me soko moto ya kufi, eze na moto mobimba akufa kate. Mpo nini teto leki kaka, eza lanko kwa zye malamu. Me po nini teto leki kaka, na moto ya kufa kate. Nesika to zonga lisusu, na bato, oyo basalaki pe bakufi, babungi, toyebi bango lisusu te. Matondo ndeko ndombe, pona koloba moto ya kufa kate za lukuta, moto nyonso wazana musuni, ifa zonga, ifa kufa. Paske musuni, eza na tan limiti na mwona mukili. Po ete soke za laka bongo, ke moto ya kufa kate, ingeza za laka mutu moko karate mta kufarate. Ingeza za la batu bele. Paske nzamba ke li mutu na ilingi ni na ye. Mouni, soki na ilingi ni ya nzambe ete biso ni sozali batu.
il fallait que donc, quand il y a des choses qui sont mais les gens qui le monde est même il y a tout fait parce que les gens sont allés, parce que le monde est allé. Les guerres sont allées dans le monde. Si les gens sont allés dans le monde, ils sont allés dans le monde. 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 Mutu nyoso za na tana ya kubotama comme pas na tana ya kukufa mais problème o ezaire ya kobelela ba koko na biso bande ko na ngabalandi singile baye baboy na ebisa ka bango tango nyoso ete to utaka na mukila molimo to yaka kubotama na kata mukila musuni eloko esala ka ete to ya na ba domaine différent ndenge to ya na kata mukila musuni ezala ko na ngongo na biso o to sambela ka butu na moyi pona ko senga posa moko ipa ya tata mukili nde yango etindaka bisoto yakako botama ndakisa mona ko luba na mboka wana batu bazubela mingi maladi ya miso miso yo deranje batu makasi tata mokeli azo ya même temps ko yako loti sabande ko na biso bayindo bandoto oyo ko sala ke bazwa ntete bazwa intel pona basoigner tamu susu msu bososoli wana ndezalite e ko sala ke tata mokeli asale fort yako luka molimo moko oyo ke laka miso pona yako botama e sala musala na yango atikita atika mayele wane pa ya batu ndesi manao ya kwa kusonga molimo ansoka zongi to uta kakaka na mupepe mukila molimo izande kuna na mupepe ndeto yaka na musuni tozalina twa eta de la matière eta solide eta liquide na eta gaz sikoyo mutu pona ya kobotama il faut ya kobotama na eta solide donc ndepo na mutali kana eta solide il faut na eta gaz. Après, état liquide, c'est ma coma solide. N'est-ce tout le monde a tout réchaud. Nini, congélateur. Congélateur pour n'appeler ça malili. Na kati ya congélateur. Na banzi, azala na étape où y a les kaka. Libousa kotia mon pépé. Si ma mon pépé komi maï, si ma maï wane komi solide. Et komi ma kasi. Moli mon pépé pour n'y a kobota na kata mon kila moussouni et les kanaba toi et ta wana. Pour na olata seconde ta moussouni bote li molo ba ou bana kousala. Tango mutazonga na mokila molimo akozonga kana ba eta o ya zalaki na yango atiki njota musuni ake na molimo donc gaz wana ake parce que molimo na kata njota mutizaka gaz o ifana na kata njota mutu gaz wana tukoyi ko compare on kana ndenge mo na ndenge za bonbon hein bonbon ni gaz wiza la ke ba zimu pepe batia na kata bonbon na bonbon wana ezo fanda ko landela quantité to bongo bibulu oyo mulangi wana ezali des gazoux et cocotte à la carte. Il y a pas mesi kaké tous en a combien de grammes à partir à nani à partir à moulanguana. Gazoux on a ce que bimi. Na bandi moulanguana est comme vide. C'est que gazoux on est côté na mon pépé. Ce qu'on ingole luka yango il faut qu'il nevoie. Na mon pépé. Ce qui n'est pas vite. Y a qui n'est pas vite. Physiquement y a qui n'est pas vite à zati. Ce dont on luka y a qui n'est pas vite. C'est que ça na gaz moko ça na mon pépé. Oba bengi nani. Qui n'est pas vite. Ce qu'on belle li, ce qu'on gaz on a osalani. Ako ya ko intervenir ko lende la posa yo zalina yango. Si ko yo ko la ye aleka de na physique, aleka de na musuni. Azana facilité ko lata ndota musuni pona sala. Yango moni za la ka course moke ta na mukila mulimo na milimo pona ya ko lata ndota musuni. Eza course, eza ka ndinge to beta ka match. Na kati ya match, bozana na 12, ni bozana na 11 joueurs na kata terrain. Équipe en pesa na 11 joueurs na kata terrain. Bazo beta ba. Ba musuni bazana ba réserve. Entraîner azo côté. Pour l'équipe année qu'on rebêta. Mais n'ingo le batterie jouer au hasard dans quatre terrains à l'équipe à supporter un souci à qu'on a balé. Ils appellent à supporter moi dans meilleur et autre à côté dans sa ligne. À autant la match. Si autant à autant la match ils ont passé peine. Maïle d'abord rien au bandeau basan dans quatre terrains bah au sali. Bah au sala. Mukolo eux supporter on a accroché sur eux pour n'ayez pas mal rebêta match. On corrige bah rien rien. Bah rien eux mutasani dans quatre terrains zali. N'ingo mon mukili zali. Mukili tabola n'ingo na. Bah eux basan dans mukila molimo basan bah supporter. Oh, bah, zo tala match. Oh, biso bat nankaz, zo akata mousouni, zo sala. Nde bongo, tata mokela zo ponaka moko moko kuna, baya kako kompleta kako lande ya bayerer, pe bongo bon match ya, ya mokili. Ya mokili zali ko tambula. Siko yo soko zana posa ya ko bele la, bako kona yo, izan nango simple. E lo kaliboso yo koyo ko sala, ifo ko luka nanu, ba emprunt na bango. Bozana koko, moko, azalaki akufaki. Me kokufa ya koko, akoko tiki lamba na ye, akoti ka photo nae akoti ke loko mwa banae ko salela o mingi ngale ko simba yo loko wana eza loko ko negligete photo wana eza photo ko negligete elamba wana eza elamba ko negligete mukolo oyo kuteni na kokoso moko songolo o ezo senga kokoso wana tango koko azalaki soki bolobi na zaye ko pesa ngo solution yo soko kuteni na kokoso wana okozonga na photo nae okozonga na elamba nae
ozonga na elembo na ye pona kobelela ye. Kobelela ye na sens ni nega na solo babuyu otangi kombo ya koko na bino na kombo ya fumukimba. Otangi kombo ya koko wana na kombo ya fumukimba ndo lobisi ko baposa no koko tangu yo zalaki na bomoyi. Koko so nyoso zalaka na ona kati ya libota yo banaye kosunga. Mais si kana ingana bakisa boyo moni bandiko na banya bozo mwa chance ya lelo pona meka ko expliquer bino na makamu ebele. Oyebike ngai nanga na problème na kata famille ndeko moko na libota azali kobela azobela ba état maladie moi très grave to tamboli pona kuluka solution na ndeko wana ka solution ezate sikoyo ifuna zongi pa ba koko na ngai na belela ba koko na ngai pona ba koko na basunga po ti ndeko wana abika na iba maladie wana est-ce que za maladie physiquement to za maladie spirituelle soki ba koko na ba bela ki amoti na banzi okene mso su photo ya koko na yo oti photo ya koko nao ya ngomo na banda kunyoso ya babundi ba indo il faut photo fumukimbangu ça tango tie photo ya koko na yo zoape photo fumukimbangu otia pona nini photo fumukimbangu fumukimbangu na musuni mobikisa ya baindo kasi na molimo fumukimbangu azali kapita ya baindo soto bi kapita ya baindo dolubi na sans finine toza na tata toza na mama toza na bana. Sikoyo tata ye mta pesa ke pa ya mama, mama ni mta so pesa pa ya bana, pe bana baso kokisa. Njoka mama a jouwa ka grand rôle e pa ya bana, parce mama ko lambe la bana, mama ko lesa bana, bana ko mama ko suko la bana, mama ko protege bana, na ba forme nyoso mama ko protege bana. Mama pe mutu a luke la ka bana, e loko bana bako yuko lia. Soki sikoyo o te foto ya koko na bino, ifo zwa foto fumukima ota, parce fumukima wa yebe sika koko wana zali. Na lolenge kani? Koko wana lokola akufa na elembo ya christianisme ingolo baki koko wana kina bumbu donc ande molimo o eza na nguya ya o libérer ba milimo ba yindo na muumbu fumukimba lokola yosi ko zali na posa ya kobelela koko na opo aya ko sunga bino na koko somo bo zali na yango il faut pe futa fumukimba o esala nini esala peni de na yango tango ko bana kobelela. Il y a des banda, il faut que tu aies beaucoup de trois fois. Bande ko bozo la ngai bozo li kabo oyé ko sunga bino. Ngobeti maboko 3 fois. Wana zeba code te ba chiffre 3 to zeko landa mikolo bato mingi baze ko s'attaquer na religion africaine na bino bangunza par rapport ya ba code ba symbole magique soit disant ba bino ko wana bo sala bo mbala misato. Bujungi sabu mbala misato ba chiffre 3 wana vraiment ba babiloko ya majite matondo mingi inde kondombele na bansi sans tolobi toi état de la matière to tangyango état liquide état solide na état gazé eza misato mais lokwa to tangi na français za quantité wana za quantité mais sona obito beta mwana maboko boy e komi code donc eza nini moyindo façon mundela memela yi donc ye azomona o nyoso mundela eta normal mais oyo ya bango moko eza normalité té. Je vais vous expliquer pour que vous puissiez comprendre. Pour que vous puissiez comprendre, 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 pour que vous puissiez comprendre. Voilà. Il y a un moment où vous expliquer ce que vous puissiez comprendre. Je vais vous expliquer ce que vous puissiez comprendre. Je vais vous expliquer ce que vous puissiez comprendre. Je vais vous expliquer ce que vous puissiez comprendre. Je vais vous expliquer ce que vous puissiez. Moto aza mutu ifa longola na kubanga na kata mukili parce que pour na tata mukili moto ko bandane ka te ba lobi pour nini mota beta maboko na ino mbala misato yambwa bandalo sam matondo mingi na banzi mutu pa ko yape na kata ndako akoti ka bongo mais pour nini mota beta ka porte na banzi za la rapote bino boye ba mutu na porte azali iza bongo donc ceux qui lelo biso za na posa obele la koko koko aza na yo physique mate soit za ki physique mate afana na limite ko zo transport ki na limite ok ko tala koko mais aza se ona mukila molimo. Siko distance oye kaboli yo na mukila molimo yo ebi angote mais siko tangu yo niko belela siko tata mukili il faut ça les lembo iko ça tata mukila ye bake yo mutu zo belela neti na nyango muna ike bakoko na biso même na bakinzonzi bazalaki fo babeta maboko twafa est-ce que sika bandeko bazalandi bazali bazali ko tuna bakoko pangi ko beta ba bisa tuna muninga zo maloba te eve lembo ya kola kisete ngayo yo na tani na pusa ya kosolo na bino yango ifuna beta maboko twafa maboko twafa ni za contact ya monde physique na monde spirituel parce que oh yo so belela za molimo. Yo zali physique. Oza na posa lisungi na molimo ye pa ina yo. Il faut ça la contact wana mbala misatu. Pona ye sika zali na mokila molimo ayoka.
signe on les a signé à beaucoup qu'on a bissé c'est que ça dit bazar n'a pas ça n'a bissé n'est-ce tant au coup mon abîme n'a pas poussé pour n'ayez aucun wani zali nani n'ayez pas ni qu'on s'est présenté siko donc tant au bête ma beaucoup trois fois n'ayez pas ni qu'on s'est présenté au bête ma beaucoup trois fois si maintenant aussi le beau qu'on a mon bali au tigo licola le beau comme moi si au bani qu'au tala donc il au tala là c'est na licolo ya ya le beau qu'on a eu yuzo tala ndeana au coup belle la siko fumukimba fumukimbangu fumukimbangu fumukimba ezalinga imwa na bino ngunza manoka matomina na botami epa ya mama opesi kombo ya mama pe bon epa ya papa opesi kombo ya papa opesi pe louville na bino do clan na bino na eteni ya botata ndete pa balou bezami babe na kalonji moni epa ya na louville na clan ya bina kalonji nazali mokonzi epa ya ba kongo na salami ba konzi mi ba kongo mi bazaba konzi te pa na ba kongo na salina kesi kinzinga na salina fumu kinzinga na salina nangazi kongo na salina do ba louville ezebele opesi quand nabino ne sika bino uzabo konzi ndo bani ko belela zo fumu kima ona yena ntela nabino bona ko belela koko nabiso koko nabiso entel opesi komo na komba kombo ya colonisation te opesa kombo ya bokoko o ya zalaki na yango o ya zalaki ko reincarner ndeti biso koko manoka na beleli siko koko manoka matomina esika ya zalina komo ya fumu kimba bota la problem to zalona kata di bota ndiko intela zali ko bela bana bokonde bana ko tungisa bango kino lelo solution ezalite toke na hopital izo simbati amela kisi bezo simbati yango toye pa na bino ba koko pote bino bo pesa ka solution na nyoso tikete bo tsunga na komo ya fumu kimba pamba te ya zali mosi polipo na biso ba yindo nde na yango to beleli sika nyoso bino ba koko bozali botele maboloba pote ndeko na biso sika akota kimia tamo msoko ko belela ndenge wana na 0h tamo msoko ko belela ndenge wana na 3h tamo msoko ko belela ndenge wana na 6h na 9h na 12h na 15h na 18h na 21h kula ndela lo sambo wana ze pasi po nini ze pasi lelo na ino bana ye baze awa na Republique Démocratique ya Congo précisément sika biso to zwami bino nanga yawa na Kinshasa bana wana bayebi même pas kombo ya clan moto yebi même pas kombo ya mboka na ye wana torobi bana eze na bana mosuba ke ko tuna ba parents na bango tata biso lo vila na biso eze nini parents yebite sika moto na sambela te eze na bato mosusu baboko ami e pa ya bato ako se refere na clan na bango ndenge nini atanga clan ya bato ya babokoli bango to akosuka ndenge nini po bino bolobi soko kaka moto abeti maboko akeimba na moko na luvila sika na bato bayibi na bango luvila te poze loko bato batiaka kutu kate soko bandi makambo luvila atika bino makamo na bino kama makamo na bino pasi pasi mesika bato wana nawe bazena mikili ya poto baze kolanda bazena posa ya kosambela bako banda ndenge nini matono mingi ndeko nombele na banzi baza obligé a koyekola na bato baza ke ba oboko mepa ya bato nzele zalika ka koyeba fumu kimbangu oke pa ya fumu kimbangu obeleli fumu kimbangu otangi kombo na yo olobi posa na yo me na bandeko bazali ke bayebi baluvila na bango nde bakotia baluvila parce que baluvila ezali bokonzi sika bokonzi mine ya bokoko efandelaki yango babenga baluvila nzoka nde soki mutu ayebi esika bokonzi ne efandelaki akoki ne kosambela kutu te koloba oyo ya kokoloba meme epai ya tata mokila meyo akoki koloba kolandelaki luvila na ye azwi mpe biyano ndakisa baluvila mosusu ezalaka signification na ona ningali ezalaka ndenge toza boye biso ata eloko ya ndenge nini ya mabe ye mwa ezwa biso eza te siko bazwingo batiango nsio na munoka mboka na bango nde ezali luvila na bango siko ntango ya kobelela bike bino moko bakoko boloba na kati ya luvila na biso ete eloko moko ya mabe mwa ezwa biso eza te lokola bino bokangaka yango bongo na mokila molimo pe na mosuni tika pe ngai pesala nini esalami na ngai tika nyonso na kotambola moye moto azwanga aza te nde luvila wana ezwi siko place nango na kati ya bomoi na bino nde ntango okokende mpona kokokisa posa yo eza nini na yango moye bazwa yo eza te nde sika oyo bakoko bazalaka makasi ya koyeba batinde ya baluvila wana mpona kotia sibu to kokanga eloko moko ekosalaki eolakisa nguya ya bokoko na bango esika yango ezali donk bandeko baolanda biso bazala oblige baza oblige ya koyekola yango mpo ete fumu kimanga loba yango
tango oyo tango ekokoka bayindo nyonso balinga bayeba bokoko na bango parce que ngonga ne ezangonga ya matérité de soki toyebi boso na bino tozali kosipike bino bongo esika bino bozali bozwa na dwa kosala exercice wana parce que mundele asalaka exercice ya kozwa biso bayindo awa amemi biso ti na poto akotisi biso na système na bango yango moni ileo bayindo bazali koloba nini baminoko ya liposo pembe siko tango réveil ekoya ekosenga so bayindo bazali balongwa kuna et c'est que même qui bango bazonga do effort bazwaka biso okena biso bango bifasa l'effort na osalani ya kuzonga baza obligé diko ndume baza obligé mais mutu oyazake akenda kuna ayebi ba parenté ayebi ba kokote mteleza facile fumuki kimbamu donc ye famille la fumuki mangu ne fumuki mangu akoyeso ko révéler ba kombo ya bakoko na bango mais mutu ayebi tata na ayebi mama na ayebi bakoko na ye aza obligé kobele na kaka banani bakoko ya sali nini ayebi pe kozonga tina mu village natal pona koyeba isika nini luvi na bango ezali ezali loko moko biso tokoko bakisa tina kati il faut to lobela bayindo sembo pona bayeba parce que soto lobi bayindo sembo te to tika bayindo su na nini na danger moko na kati ya mokili njoka ndeta ngo biso to yebi so bangunza singa to longola bayindo na bo na boyinga o ezingeli bango ndetina na yango ne yango wana ngunza me eh, bah, le sang est une dimension. Bandeko ba christianisé, bango ba le kaka na ba cure d'âme. Bango ba le kaka na démonstration ya kobimisa ba esprit maléfique. Lelo, tous les gomona na betando tu ebite spectacle spirituel ou comment? Moto azeko solo lana démon en vuta moto. Azeko tuna e mituna, démon pa avec appétit, avec affection, azeko yanona mituna. Ndai demon ya selibande na kota wa yoko bimisanga yonani ngai nde na kontoraka wana ezepe ko zo en plaire na bomo ya bato lelo ba eglise wana na ba eglise yo mibisika bileki ba sekana kana na ba peve ya longo ba choloka ba peve ya longo zaki ko bimisa bato biloko na nzoto lelo ba soit disant ba eglise de réveil ba komi pe ko bimisa ba kambanyoka ba mongusu ba nzombo ya mai bambembe baje ko bimisa ngo bato na nzoto to yebite na procedure ye pino bolakisi ndenge ba yindo esengi ba sambela mpo ya kobelela milimo na bango bongo soko moto aje anvute bongo soko moto aje na ba esprit aje ko habite na kati na ye bino kire dame e ko salama ndenge nini desenvoûtement soko to koloba ndenge wane ko salama ndenge nini moto wana koyaka ka sambeli to bino pe bozena na kir dame bino pe bozena ndengo yo bosolola ka pe na milimo na kati ya nzoto ya bato matono mingi ndeko ndombele na banzi molimo ezali eloko emona na kati na miso ya moto kosolola na molimo kolandela maye o bozali komona na bayetando epai ya basango epai ya bapasteur bazali kosala ezali théâtre ezali baaventure ezali baaventure ezali lukuta eloko bo komona ali ezali lukuta molimo soki azali na posa ya kosolola na moto yambo nanu na ndoto me milimo oyo ezali koloba ke nga molimo boye nazobima eza lukuta mpona nini nalobengi yango lukuta bandeko balandi basosola boye na mokili mobimba na banzi tozalika na etre supreme moko wakela mokili nde wana tata mokili sikoyo tata mokili wakela mokili tata mokili mutasala memi tsombokila tata mokili mutasala ye memi kintekwa tata mokili mutasala ye kintekwa pa kufaka tsombokila pa kufaka menan tomona ke tsombokila ya lati mutu alobike nga tsombokila muna kota kili ya ndepa ya mutu parce na bobomi ngai me mutu ao parveni koloba ke ngai esprit boye mutu ilati nde lobi boye siko esprit wana oyo ezoloba bongo oyo elobike ngai esprit ntuzwaka ngai ds intel ngai jacqueline nde nalataki nzoto oyo nde nazoloba boye ondire tata mokeli aza na incapacité incapable ya kodirige milimo nde milimo ebali kokimakima tata mokeli eke na kolataka banzoto mpona eta mokili des ordre wana baominivise tata mokeli wana karema baominivise tata mokeli nde esika oyo tozokoma ke kande eza na motu ya bandeko wana ezali baje na bango basalaka yango esalaka ndenge wana na tozoloba ngo na etando mpo bandeko bayeba eza baje ndenge moko tomona bakatier na kati ya ring babongisaki makambo na bango libanda baye na kati ya ring nde bandi kosala baaventure wana bakomedi wana nde bino boomona bango danse ndenge moko bapasteur
ba bongi si makambo na libanda ba ina ngo ba sali scène wana na kati ya église ba filmé ndebi no bomuna ba sentiment wana soki ezali ke yango ne mutu esala kana banji ndeko ndombele c'est clair christianisme koti awa le lutu oke de 4 5 siècles milimo na ba mona ko bengana ba ndakala na ba ni lutu ngingo za tana molimo mo te madame Jacqueline awa Ike zarate, pasi de ba bengana bengana. Bakanga kango dimanche nyon so ba liye ba rigote ba bwa ki dans le lien zarid na bisika bikauka lundi. Mili mwango ishi. Siko bandeko na biso baza na poto kuna. Ba mpe bakena ko visite ba eglise ya ba mindele. Ba mwona kama kambo isa la waka. Awa. Ba mwona kango. So ki ba mwona kango wana ba baza la dako na makambo ba mwona awa. Omoni, de kongole telima. Mwana muki na kati makambo yozo ile ka abana miki ba sala kango oyezo ile kana ba kongo epa ba pasteur donc ne pas na biso to za na pasteur te zo na ba sala nzambe te ba bébé spirituel oyo ba ko comprendre te spiritualité za la kandenge nini na ile ko to komi spiritualité za makambo na ba sala te de ko ndombele spiritualité za memena mutu solution muta so bela diabète aye pa ina yo albike nga na obela diabète Ulali na butu bakoko ba inspiro ki sa diabète. Ulamuyi na tongo pesi mutu ki sa diabète asa yini. Abiki nde yangwa. Parce que ki swana yo pesi okobiki sa batubele okoti si maman école ya kosala ba ki sa nini. Ya diabète. Nde école wane kosala compagnie o lobi ba yindo ba ozwa misala. Siko na ebite compagnie ni ezala kaya ba proto miracle wana eza wapi. Esa te. Yo toza na posa ya babiloko wana te pasi eza ba avantir. Me ba yindo ba zana posa ye moko sika za yini ndako. Azana problème azana yango abeli la bakoko na ye bakoko basunga ye amona pe solution na bomo inayi nde yango na bayindo bazana yango posa me bayindo bazana posa teke bayaka ke pay na yo parce que yo nyataka lokolo parce que yo simba kaboye parce que yo sala kaboye te wana yango te matondo ngunza manoka tokomi penza ko benda suka ya manaka na biso kasi bande ko balandi bino bande ko bozena mikili ya poto tuzi kumeka moke ko interpeller bino Loposo pembe ya kumba christianisme. Awa na mabele oyo. Bino boze mpayi na bango. Boko mona kate ba demonstration magique. Iye bato baze ko sala na ba eglise. E payi na bango bakolo christianisme. Lelo bato mosusu baze ko ya e payi na bino na mikili ya poto. Asolo la kana nzambe na telefone. Abengi numero ya nzambe na telefone. Aze ko pase message ya nzambe. Vraiment. Vraiment, na 21e siècle, oyo, batofo basakena na bino, tena lolengo wana. Nkuta manoka, ngai na kamu waka vraiment tu bendisuka. Me, message ya bino, soke zaragi na batofo, fale ba apuye, tango mosusu bandeko, base mingi na mikili ya poto. Pou bango, ba viva injustice. Ba viva injustice. Bango na mikili ya poto, base na ba documentaire. Oyo ba yebi, lolenge kani, traite de noir, ezalaki. Bango na mikili ya poto ba mona ndengeni bazena na ba mise ba kokendaka komona pashi ya baindo bazena ba biblioteke sika ba kendaka kotanga me bango nde bazeli susu babundisi ya yambo ya makambo oyo bango nde bazeli susu facilement manipulé na ba pasteur ya mosusu bazeko sokola basi ya poto na ba champagne bolumbu po ozwa mabota yale kana ino liboso atoze mwasi ya libala lelo basi yonso bakoma lokola ko bake mana ikuruze epa ya ba pasteur tokubendi na biso suka me un mot na bino bayebo simbi spiritualité na bandeko basi kolanda matondo mingi ndeko ndombele na banzi soki to ali ko vivre maiwana nyonso bosidi kotalisa awa eza po ete colonisation yaki ndetina na yango biso bangunza toye Omoni iloko moko bandeko bifo ba yebeza boy molimo to mobali na mwasi na banzi mobali nde mutakina kolinga mwasi mobali soka ka lingi mwasi soki mwasa ndimi ke mobali mutalingi ndimi ye nde sima nango mobali akobomane su nzoto te mwasi ye monde mutakomisa kosala nini koya pa mobali elimboni nini biso tozali ba on spirituel oyo fumuki mbongo atindi to ye epa ya bayindo Toko bundisa, système oeza epa ya ba yindo, na message tozo loba awa. Soko ba yindo sika ba mba zali, ba sala soko ba etidi, ba zui message oyo, ba ota la réalité na katalide message. Nde yango yko pousse ba ye oyo, ba opousa makadisa ba mba musika, ba sosola ke, seke message ya malonga, nde zali sika oyo.
tango bako sosola ke message ya balongi ezali esika oyo nde esika bako pusana mpo na kosoutenir siko message yango eloko moko esengi bayindo bako koyeba eza boye babikisi nyonso baye eloko liboso bayindo bayeba boye babikisi nyonso baye bayaka na bilakeli bayaka pe na mapamboli tango yo ozo contribuer mpo ete message ya fumukimbango ya balongo mpe bakoko ekende liboso na banzi bakoko epai na yo retour eza kaka po ete mosala na yo etambola malamu mapamboli ya me soki yo ozo contribuer te eke oyoki makambo oyo mokei kaka kokoba kocontribuer na systeme ya colonisation na religion ya bamindele mpo na kopuye yango yebango bien ke malédiction ezoyelelanda yo mais grâce à vie eza na motu nyonso okokola na yo mpe oyokani makambo oyo ti mokolo yo okozonga na mokila molimo mokozala témoin ya komona bilakeli na yo ndenge bana no bazo souffrir yo ofandi siko na boloko ozotala ndenge bana bazosouffrir bayeba tali so ezo image tala olandaka ngunza manoka te olandaka bangunza fumukimbango te osalaka nini ntango olandaka message yango oyeso opuyaka yango nzoka nde fumukimbango ayebaka ke ntango bangunza bakotelema eza na baye oyo bakozala pene na bango mpo na kosoutenir mosala tate esala nini ekende mais biso tokokende te toya na tv toloba ke boya bosoutenir biso boya topesa bopesa boye mpo na ngai napesa be te biso eza question kaka ke message esala nini ebeta yo okoki kosoutenir message na mosika komo mpe kosoutenir message na pene na mosika na ndenge nini kaka message yo ozwi okei mpe kotalisa ndeko na yo tala makambo nanga na olanda osoutenir message oyo ofandi esika ozali te biso ifo tolanda ifo tosangisa bato mibale misato tosangana mpo tokota mpena na makambo oyo toteya bayindo oyo bazali awa bakende osoutenir message okoki kosoutenir na baforme ebele a te namonaka ngunza manoka asali mwa ntango molai azoleka te tenakende place boye napesa mpo etena asala nini aleka eza soutenimat don biso oza na mposa te ke toya epai na yo toloba ke bopesa biso boye bosunga biso boye te biso eloko wani eza te biso tokoya na baefort na biso tolobi tosali oyo ya biso oyo amoni esimbi ye asungi matondo balongo basali nini bafungole nzela na ye donc epai na biso yango wana parce ke mutu na mutu na ntango oyo balonaka eza ntango oyo yo mpe fosopela mai mpo ete mokolo ekobuka yo mpo osala nini obuka bangunza fumukimao baye eza ngonga oyo bayindo ifo bazwa mapamboli na bango tozo repete eza ngonga oyo bayindo ifo bazwa mapamboli na bango soki oza na bilakeli oyo ozwa parci parla pusana mpe na bangunza omona mapamboli na kati na yo matondo nini matondo bandeko balandi tobendi mpenza suka boyebetando eza engonga bosufri tokabwana mpo ya mokolo mwalelo kasi tokozongela bino ngunza manoka na permission na bino tokozonga mpo siji oyo tosimbi ya losambo etungisaka mpenza mitu ya bato mingi tokozongela bino soko bokopesa biso ntango bayikristianize basambelaka mpo bakenda lola bayi musulman également basambelaka mpo bakenda lola babouddhisme également soko bokoyamba biso na poso eza ekoya bolimbola biso mpe bayindo tokosambelaka mpo toespere lola esika bato bakolia tomate monene lokwa kokoti esika bato aze mpe na posa kotinda bidon ya mai atindi mpe lion akumbeli ye bidon toya biso bato bakosambela na ntina mosusu wana tokolikia na poso eza koya tokobeta lisusu ekuke na bino toeklore bato mpo nini moto asambelaka tokomi mpenza na suka borapelo nimero na adrese elektronike na bino mpo ya bandeko baza na posa na bino matondo mingi ndeko ndombele na banzi ezali mpenza bongo tosolola na bandeko mpona bandeko bayebi ete nsima ya liwa esika nini bayindo bakendaka estceke paradis ezali to ndenge nini na banzi paradis oyo batangaka eza kaka na bible parce ntango balobi bana israele bazalaki tokende na ada na eve bazalaka na kati ya paradis na banzi paradis yango bato oyo basali baetide bayebi ke paradis yango ezalaka nango na iraki awa donc ezolobaki ezalaka na kati ya mokili me kozela paradis na molimo kuna eza nango te kuna tokendaka nde na centre éducation mpona toya soki kobotama mpona kosala mosala mais na banzi na semaine oyo tozobanda tokozala siko wana mpona koexplike mpona esika nini nsima ya liwa bandeko bakendaka nde na yango bandeko baza na mposa koatendre ngai dinumero na biso baafishaka ngo na se wana ezali 089 52 38 009 089 52 38 009 soki obengi okozwa directema ye moko ngunza manoka donc biso moko ngunza manoka mpe mpo soko koti na facebook en tout cas okozwa mpe biso obeti kaka manoka matomina okozwa biso na kati ya facebook oke mpe na whatsapp tozali
soko betika numéro na biso kaka obeta na WhatsApp okomona nguza manoka ndi onyo su yoko loba posa nyo su yo sala na yango tuzawa na pona kokokisela bino matondo mingi matondo bande ko balandi na maloba ye penzande to bendi nsuka ya masolo na biso ya mokolo mwalelo e tambusa makanisi na bino te ezalaka be bongo na bileko yonso tango bato bakubungaka bana ya Israel soko peuple israélite bakokaki kososola Josi tempo soko Emmanuel te bolimbisi mpo ayaka na message ya sika kasi ya te kaka nzambe ya bankoko également Mahomet te yaki nzambe ya bankoko Bouddha te yaki nzambe ya bankoko fumu kimbangu lelo fumu kimbangu nele kona bango te yaki nzambe ya bankoko pela lona songya ndina fumu kuzukia mzana panda ngola pe bangunza bayeko koba misala ya 1921 nzambe ya bankoko mituna na bino bozui numero ya ngunza manoka numero na biso yango aneze afiché na ba ya ba etando na bino toze wana bolinga kitolo bela mo pepe yeze ko beta na mikili ya poto itandweze ngonga kimia fumu kimbangu balongo pe bankoko ezalo mabota mabino 2017 année de grâce oloposo pembe bazena nyongo ya baindo baya kosenga bolimbisi soko tokoti 2018 ntango ya libabe na bango ebandi maloba ya tata ndombele te maloba ya ngai botale te maloba ya nesongia ndila fumu kusukia munzana panda na ngola mukobi misala ya 1921 tokuta na bino na posu seko ya pona manaka isusu matondo mingi Oh, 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 oh